Mbote, mbote na balandi nyonso ya Magazine Tokomi Wapi. Eza toujours ndenge bomesana, Epenge Fofana nayebisaki bino yango na Tokomi Wapi, eza na information nango soki obengi biso. Mais désormais, à partir ya lelo, lelo eza deuxième étape na volet ya lelo. Tokosolola nini? Toujours espace ekomi pasteur Kabundu Walesa. Kabundu Walesa nde nani? Mosali na Nzambe. Okomona kaka toujours na YouTube na biso, espace Kabundu Walesa. Kabundu Walesa nde nani? Mosali na Nzambe oyo lelo tozwi moko oyo aza na Walesa, moko oyo aza capable ya kodéfendre mwana mboka Kabundu Walesa. Mwana mboka Apôtre Manya, mbote. Ah, mbote, mbote mingi, motindami na Nzambe Fofana Epenge. Na bato oyo balandaki yo na première carte, bato basepeli. Mais nini ya sika lelo oyo, Apôtre Manya, olingi komema na bana na Nzambe oyo lelo bato bakolanda yo? Nzambe apambola yo, ndeko Fofana Epenge. Napamboli peuple ya Nzambe nyonso bozolanda biso partout dans le monde, awa na Kinshasa, na nzela ya YouTube Tokomi Wapi, mpe na chaîne télévisée. Tika Nzambe apambola bino. Toyebi biso tozali baoyo tozosalela Nzambe na se ya lotomo mpe na se ya makolo, na kati ya vision ya l'homme du moment, le prophète des nations, l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, l'homme à qui il porte la cruche d'eau, où cette cruche d'eau, c'est la parole vivante, la parole qui transforme de vie, la parole qui nous prépare pour le royaume des cieux. Je crois, na question posée ngai, na biso na kati ya centre de réveil spirituel partout dans le monde, toza koexploiter sujet moko to thème moko très profond sur la présence de Dieu. Vous savez, esika présence ya Nzambe ezali, esika na gloire ya Nzambe ezali kos'éclater. Voilà pourquoi nous constaterons que na kati ya vision to na lotomo ya l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, tozomona présence de Dieu ezali manifestée na bamultiples façons. Présence de Dieu ezali koimpacter, ezali koinfluencer bato ya Nzambe, bato ebele. Tokomona bamagicien bazobongola mitema, bangangakisi bazotika, bato ya vie ya ekobo bazotika, bato oyo bafamille ezalaki disloqué, bafamille ezalaki ya kokabwana ekomi réuni, vie na bango ekomi restauré. C'est-à-dire que nous vivons des choses extraordinaires, nous vivons des choses comme dans les temps des apôtres, dans les temps où Jésus-Christ était sur la terre, pendant qu'il marchait, bavie ya bato bandeki kozala transformé. Voilà pourquoi l'homme de Dieu, l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, Dieu lui a donné un message, un thème qu'il exploite tous ces derniers temps sur la présence de Dieu. Oyebi, ndeko na ngai Fofana Epenge, dans l'ancienne alliance, nous qui lisons la parole, la Bible, nous constaterons que quand Dieu a ordonné qu'on puisse structurer l'arche de l'alliance, qu'il puisse structurer le tabernacle plutôt, ezalaki na baétape. Il y avait les lieux très saints, le lieu saint, il y avait le parvis. C'est-à-dire que pour mutu accéder là où il y avait la présence de Dieu, il faut mutu la vie de cet homme eyeba kojouir grâce ya Nzambe, il fallaki nanu aleka nanu na parvis, na purification, eleki na lieu saint, na lieu saint eke na souverain sacrificateur jusqu'à le lieu très saint, pour que la gloire, la présence de Dieu, quand ça va tomber, exaucer la prière de l'homme. Mais nous voyons dans la nouvelle alliance, au moyen de Jésus-Christ Nazareth, l'homme qui avait donné sa vie, et Bible ezoloba na biso, le jour de sa mort, le jour de sa mort, les rideaux des temples étaient déchirés, c'est-à-dire qu'il nous a donné l'accès. Il nous a donné, il a fait de nous des souverains sacrificateurs. C'est-à-dire accès à nous les chrétiens qui croyons à la parole de Dieu, à la Bible, il y a un accès à nini, il y a lieu très saint. C'est-à-dire que c'est ce message de la présence de Dieu, nous voyons combien que quand quelqu'un est dans la présence de Dieu, il jouit la gloire. Mais celui qui veut accéder à la présence de Dieu doit savoir que la présence de Dieu aussi, il y a une processus. Dans l'ancienne alliance, il y avait la vie de l'homme doit passer d'abord au parvis, à la purification, et doit accéder aussi à l'étape des lieux saints et les lieux très saints. Et dans notre temps, nous devons aussi savoir une chose, à la purification au moyen du sang de Jésus, c'est-à-dire le pardon du péché. Et c'est ça le processus du salut. Et ce que Christ a fait pour nous sur la croix, c'est qui donne l'accès de vivre la présence de Dieu. C'est-à-dire là où il y a la présence de Dieu, il y a la liberté. Là où il y a la présence de Dieu, il y a le changement, il y a l'affectation, il y a une autre dimension des choses, il y a l'abondance de vie, il y a une vie transformée, il y a la gloire de Dieu qui se manifeste. Voilà pourquoi nous constaterons tous ces derniers temps, pendant qu'on exploite ces grands thèmes de la présence de Dieu, il y a aussi la gloire qui s'éclate encore à une autre dimension dans notre église, centre de réveil spirituel, partout dans le monde. Il y a la gloire qui s'éclate. Et voilà pourquoi la chose la plus importante que nous voulons que le peuple de Dieu partout dans le monde sache que la présence de Dieu. Nous avons besoin que la présence de Dieu règne en nous. Nous avons besoin de la présence de Dieu. Parce que quand tu es en train de partager la présence de Dieu dans ta vie, que ta vie sera transformée. Celui qui n'a pas le mariage aura le mariage. Celui qui est pauvre aura l'abondance de vie. Celui qui est délaissé, abandonné, tout changera dans ta vie. Voilà pourquoi nous devons aimer, de fuir la présence de Dieu. Oh, il n'y a qu'une seule personne qui peut nous donner de vivre, de jouir de cette grâce de la présence de Dieu, c'est Jésus-Christ Nazareth. Voilà pourquoi je lance même appel à ceux qui ne connaissent pas Jésus-Christ Nazareth. Vous devez l'accepter comme Seigneur et Sauveur. Vous devez jouir du pardon du péché et vous devez aussi accéder maintenant à entrer dans la gloire, d'entrer dans la présence de Dieu, parce que nous prêchons pas, nous prêchons le Jésus du trône, mais le Jésus du trône que nous prêchons, nous pouvons jamais parler du trône de Jésus où il dit que là où je suis, là où vous êtes. Il est dans le trône assis. Nous aussi, nous partageons, nous jouissons de cette grâce. On ne peut jamais parler de Jésus du trône sans parler de Jésus de la crucifixion. Voilà pourquoi nous, nous croyons au Jésus qui est crucifié. C'est là où était notre victoire et nous sommes assis avec lui dans la gloire. Que Dieu vous bénisse. Merci bandeko. Ezalaka nde boye, otuni, otikeli mpena motu temps, mais apo témoigne, faut oyebaki bato balingaka mingi ntango olobaka lingala, oloba mingi français. Ndenge nini santé ya mosali na Nzambe, pasteur Kabundo Alesa? Oui, ndenge toyebi biso nyonso, papa Kabundu Alesa, il se porte à merveilleusement très bien. Aza na santé na ye, eza kitoko, parce que boyebi kaka ye aza mutu oyo ye nde tolobaka Yesu na Yesu, bio na bio. Ye avandaka na Yesu, alalaka na Yesu, alamukaka na Yesu. Oyo aza na Yesu jamais abelaka. Oyo aza na Yesu alaka santé kitoko. Il porte merveilleusement bien parce que on était avec lui na culte ya nde nalobaki semaine passée. On est parti na bavisite, tomonaki na bilili elekaki, tongaki kotala une mama qui était délaissée. Et le dimanche, toyaki na culte oyo ya gloire, culte oyo nous parlons sur la présence de Dieu. Il est merveilleusement en bonne santé et il est toujours azomema toujours grâce ya Nzambe wana, la présence de Dieu. Apo témoignage, koyoka yo ntango olie livance ya kotuna, ya koloba, koexpliquer bato messe ya dimanche. Jamais nakobanda ofana na plateau na nalobelaka Walesa sake na visite ye. Bandeko na nga, dimanche nazalaki na église ya pasteur Kabundu Walesa na Bon Marché. Botala image lolenge église eza, nde ngai natuna ye sikoyo mituna, mpo moto azwi charge ya koexpliquaka bino mambo etali Walesa, mpo bozwaka ta ya prédication, kokotela ye na bureau, osololi na ye moke, okomona banimero na biso na se wana. Oyo alingi koassister, oyo alingi conseiller biso, ou bien ata à partir ya Canada, place oza, à partir ya France, oyo keno Walesa Nzambe na ye avisita yo, olingi omanifester, olingi otatola, okobenga biso. Olingi na oaider biso, parce que nde tozosala bamisala oyo, transport mpo apo témoignage déplacé, mpo apo témoignage akende boye, mpo cameraman, mpo monteur, esenga bamoyen. Apôtre Mania, ndenge ozomona image wana ya dimanche, mariage moko ezalaki na kati ya église, mpe Nzambe mpenza loboko na ye emonanaki. Même mariage oyo, lolenge mpenza esali, osentir que non, bolingo eza na kati ya église oyo. Mais kosanga nasali awa, église ekomi moke. Oui, normalement, vous savez, papa Fofana, eloko moko ezali, l'homme de Dieu, l'évangéliste Claude Kabundu Alesa, na vision monene Nzambe apesi ye depuis qu'il a commencé son ministère, partout oyo ye azali, il y a toujours une foule ezolanda. Foule wana elandaka nini? Ezolanda message oyo Nzambe apesi ye sur la sanctification. Foule wana ezolanda nini? Ezolanda miracle. Ezolanda vie ya crainte ya Nzambe, ezolanda le modèle qu'on voit cet homme, ezolanda la façon cet homme exerce son ministère, c'est-à-dire qu'il est un modèle, il est sur le pas du Christ. Foule wana ezolanda ye. C'est un homme où Dieu l'utilise dans la diversité des dons, de miracles, de bamiracle en cascade, et puis Dieu l'utilise dans une parole authentique. Il y a un message de la sanctification, de préparer l'église pour son enlèvement. Et ntango esika présence ya Nzambe ezali, oyebi yo moko, ndeko Fofana, depuis towiti na Triomphal, là où tozalaki na mosala monene na Triomphal, ville de Kinshasa, tozalaki visiter plus de 300 000 personnes, c'est-à-dire stade de Martyr même fois 5. Donc na foule moko extraordinaire, babilili ezolakisa makambo, parce que le message que Dieu avait parlé à l'homme de Dieu. Vous savez une chose, namekana kofungola eloko moko, ce que j'aime à l'homme de Dieu, l'évangile Claude Kabundu Walesa, il fait des choses que Dieu lui parle. Moi, na Triomphal 2, c'était à 2015, chaque jour, étant que biso moni toza bato oyo toza pembeni, totunaka baquestion. À chaque fois, je lui disais: «Papa, on peut toujours faire deuxième, troisième édition.» Il me disait toujours: «Non, Dieu doit me parler. Nzambe fa alobela ngai.» Ye po asala likambo, fo Nzambe atalisa. Il faut Nzambe aoriente ye. Asalaka eloko na sentiment te. Voilà pourquoi tout ce qu'elle fait, voilà pourquoi nalingi nafungola mwa point moko, ndeko na ngai. Eloko ezofaire échouer se baministère, échouer se bavie ya bato ebele, les gens ne cherchent pas à connaître la volonté de Dieu, les gens n'aiment pas écouter Dieu. Ce qui est le fondement ya secret ya vie ya motu po ekende mosika, il faut écouter Dieu. Ce qu'il a toujours habitude de me dire: «Mania, il faut que Dieu me parle. Mania, nazoyoka nano Nzambe.» Ata nayebisi: «Papa, il fallait tondo visiter mutu moko boye.» Oyoka tali boye: «Mania, tokokende, Nzambe azopesa nzela.» C'est-à-dire que c'est quelqu'un qui écoute trop le Saint-Esprit, c'est quelqu'un, donc c'est-à-dire que c'est un message, c'est un langage. Voilà pourquoi, bana Nzambe, tomikosa te, la réussite de notre vie appartient à écouter la volonté, l'orientation, les directives divines. Ça va nous aider. Même Christ, ntango azotambola, ayaki na bamboka mosusu: «Nga kende boye.» Abi te: «Na okende kuna te, kuna bakobomanga, ntango na nga nano te ekoki, toke ville boye.» C'est-à-dire, il écoutait l'orientation du Saint-Esprit. Dieu, quand lui a parlé, le problème ya mosala monene tosala Triomphal 2 oyo esali exploit, bato baye. Sikoyo toza awa na minute oyo tozoloba, tokomi obligé ya kodéplacer parce que église mpenza ebimi moke libanda, ça ne va pas. Église molai, mais place eza te. Image yango mo. Ekomi moke à tel point que bavoisin tovandi na bango une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, quand même ça ne tient plus. C'est-à-dire que tozali déjà na esika oyo tozokokende, bientôt tozokende. Et c'est là toyebi ke mosala Nzambe aka na habitude ya kosenga te. C'est ça, moins son défaut encore. Il n'a pas l'habitude de demander. On même na stade, il n'a pas demandé. Eza orgueil te, c'est-à-dire que pour lui, il voit, aza na manière, aza na eloko moko na kati na ye, atalaka, aotala bato bao na église, bato baza na pasi, ate yo évangile, amoni moto aza na pasi, ayebisa so pesa, ezosala ye neti ezotrouble ye. Mais eza eloko oyo biso nde oyo tozomona grandeur ya vision, tozomona grandeur ya mosala mosali na Nzambe azosala, tozomona combien moto abombi grâce, aza fierté na Afrique, aza fierté ya église na francophone, aza fierté na kati ya mboka na biso RDC, aza fierté na kati ya génération oyo mpe ya saison oyo. C'est quelqu'un oyo nga nalobaka ke nous devons le soutenir. Faut kosunga ministère oyo, koassiste yango de près ou de loin. Ndenge eza boye, nakosa te, ndeko Fofana, église ezosenga tozwa esika moko tokoki kobâtir au moins dans les 50 000 personnes. Bato baleki. Secret ezali? Secret ezali, c'est la présence de Dieu. La présence de Dieu, c'est la présence de Dieu. Vous savez, quand tu ozobomba présence ya Nzambe, gloire ya Nzambe ekozala éclaté, ekozala manifesté. Cet homme de Dieu, l'évangile Claude Kabundu Walesa, il est venu réformer même l'église dans cette saison, dans cette génération, parce que ntango église ekomi ezokende kozala réformé, c'est-à-dire que les choses qu'on avait perdues, les choses oyo bato babungisaki Nzambe, bato bakoma mona neti makambo etali baplein ekomi na kati ya ville ya Kinshasa: «Nasali plein, nasali plein.» Oyo plein eza eloko nango pamba, mutu nyonso akosala na ye plein. Okosala mpe plein lelo, mais lobi mpe aussi nango elamba ezalaki sika me nzuluki. C'est ça le problème. C'est question maintenant de protéger. Oyiba na Israël, balobi batambolaki na Nzambe na désert, les chaussures et leurs vêtements n'étaient point usés. C'est-à-dire que soki oza na présence ya Nzambe, ozotambola na Nzambe, bilamba, Bible elobi, ne point usé, bilamba ebebaki te, sapato ebebaki te. C'est-à-dire, quand tu es dans la présence de Dieu, okosilaka jamais. Okosilaka jamais. Yango moni, ministère na biso bande bandi, bato bapesaki yango une année, bazali 2 ans, bazali 3 ans, mais lelo tokende na 9e année, bientôt 10 ans. Donc tokosilaka te, parce que là où il y a la présence de Dieu, la gloire éclate. Bozosalaka makambo, botongi église soki 4, soki 5 niveau. Tofilma ndenge bato bazomona bilili. Dimanche nabi keno apôtre Manya, tokoya kolobela makambo ya lokuta awa. Tokende d'abord kotala yango. Nazosenga na bato batala nanu image. Sikoyo bachrétien tozotya mito na liboso, mpona tozoki kotya na mito na liboso mpona ndenge tozopesa mpona chrétien. Église plein, rez-de-chaussée plein, premier niveau plein, troisième niveau plein, libanda botie batente, baécran géant. Maintenant PDG Edox alobi: tunela ngai pasteur Kabundu Alesa aza na sekele nini baplein ya boye mpe komona molibala na église. Geste ya bolingo, omona nde baoyambana na marié, nde bazopesa ye bacadeau. Osati ke non, oyo bateyaka bango nde bazomanifeste devant papa na bango. C'est ça eloko nazoyebisa yo, ndeko Fofana. Notre église est fondée sur un message, est fondée sur la sanctification, le message d'amour. Nayebisaki yo na baédition elekaki, c'est-à-dire que papa Walesa azoteya bato unité, azoteya bato l'amour. Vous savez, bato mingi lelo bafamille epanzanaki. Omona église kotongana na église, babitumba de croc-en-jambe, de bâton roue. Église ezalaki ya kobeba. Aye kozongisa église ya Nzambe na unité, kozongisa église ya Nzambe na kati ya bolingo. C'est-à-dire que lui-même doit être exemple dans son église. Balobi eza te ke ozolinga olongola pai na miso ya moninga, yo moko oza nango. Non, lui, il prêche des choses qu'il vit. Quand il parle de la sanctification, il vit la sanctification. Quand il parle d'enlever la cupidité, il n'est pas dans la cupidité. Il partage tout ce qu'il a avec les autres. C'est-à-dire, il sait comment soutenir, il sait comment propulser les gens qui vont s'épanouir. Il ne regarde pas l'intérêt. L'intérêt à Christ. Il est toujours dans l'intérêt du Christ. Voilà pourquoi au moment même église na biso ndenge ezali wana, les gens savent comment se soutenir, savent comment partager les oyo aza na yango. Omoni yo moko nde mariage ya ndeko na biso eleki. Tout le monde a manifesté l'amour. Pasteur atelemi na chair. Pasteur a manifesté l'amour. Tout le monde a manifesté l'amour. Tout le monde a apporté son soutien. C'est ça l'église de Dieu. L'unité, c'est la force. L'amour du prochain. Tu ne peux jamais dire que j'aime le Dieu. Le Dieu, tu ne le vois pas. Eza ndeko na yo Fofana nde ye nde Nzambe na yo. Ezali Nzambe ozomona ye wana bi. Et l'amour de Dieu, le commandement est lié en deux. Aimer ton Dieu de tout ton être et aimer ton prochain comme toi-même. C'est ça le message. C'est ça le message que l'évangile Claude Kabundu. Il veut que partout dans le monde que nous sommes, tovandisa, pensez na biso sur les Écritures. C'est ça le secret, papa. Toluka secret mosusu te. Omoni mingi likolo ya koluka basecret, bakoti na bamagie, bakoti na baenseignement ebele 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 mpona koluka gloire ya Nzambe, mpona koluka bamona bango. Les choses de Dieu, les choses de Dieu, papa, eza simple. L'évangile Claude Kabundu Alesa est venu pour montrer aux gens que tala, mpo vino ezala nango stable, mpo vino ezala béni, mpo lelo biso tokóma tozoteya évangile ya Nzambe na kimia na vandi. Donc c'est-à-dire que ozoforce eloko moko te. Olema tembele, ondire olie viande, olie fufu, on dirait olie beefsteak. C'est-à-dire que tu sens que la présence de Dieu en toi. Tout le chose kasi wana ya kozwa fiche oyo batie pasteur Kabundu Alesa, mais emata avion, bato bazwi guérison. Bokasi wana ya mosali na Nzambe akoti mabondeli, mais arc-en-ciel ezobimela bato na bachambre, na bandako, mpe komona yo apôtre Manya. Mais na place oyo chef de l'État aye koinaugurer place keno bazosunga bana, bazosunga bana baza na baproblème, baza na kokoso, baministre bazoleka wana, basengi bango te, bazoleka wana, bazobelela bango te. Même chef de l'État ye moko babeleli ye te, ya eka inaugurer sika. Mais komona ke non, baprof, bamama baza koencadrer bana na autisme na Limete, balobi ke non, tobeleli ka pasteur Kabudu Walesa, mpe ekomeli yo moko mutu na ye na matoi ke basengi pedi présence ya mosali na Nzambe comme père spirituel, c'est-à-dire comme papa Elimu. Soki aye wana, akosambela, akobengana ya mabe mpe akozwa solution na esika wana. Ekomeli yo na matoi, esala yo ndenge nini? Oui, toyebi l'évangéliste Claude Kabundu Alessa. Chaque jour, nous avons des bato babengaka, baya kosunga, bato babengaka ata likambo boye, tala projet boye. Projet eza projet moko monene, eza biloko toyebi esalamaka na bapoto, mais komi na kati ya mboka, na précisément na Afrique, na Congo, mpona kosunga bana. Basengi, babeleli ka Walesa. Oui, eza message oyo ekozala transmis et nous croyons, comme c'est un homme qui écoute Dieu, c'est aza parmi bato oyo moko ya baparticularité na ye yango wana. Donc bientôt tokomona na bilili, il viendra aussi les assister, je crois. Saint-Esprit, tokotransmettre message comme on a toujours transmis les messages, ekokomela na matoi, tokomona koassister, akoparticiper. Lui aime compatir avec les gens oyo badiminue boye, bato baza na baproblème boye. C'est-à-dire ke amonaka ntango azosala bongo, azomonaka azosala nde mosala oyo Nzambe asengi, yango wana koassister bato, koapporter soutien na yo. Mpo na likambo olobi, partout dans le monde entier oyo likambo ya arc-en-ciel ezobima, je crois que quand l'homme de Dieu était parti na mboka oyo toyebi na avion arc-en-ciel. Walesa aza na onction ya ndenge nini? Arc-en-ciel tomonaka mbula ye ya makasi, omoni esali signe esike no mbula elenga ebeta ya mabe, mais moto awuti na mabondeli mpe babi surtout bato ya tembe, ndenge ozomona mama azotémoigne abi na avion. Arc-en-ciel ezali signe ya alliance ya Nzambe. Na ntango ya Noé, ezalaki signe alliance ya Dieu avec Noé mpona na déluge. Et toyebi ke arc-en-ciel, quand ça paraît, ezali signe ya fin ya une saison à une autre saison, ezali signe ya délivrance, ezali signe, eza message mobimba, arc-en-ciel. Et voilà pourquoi quand l'homme de Dieu akendaki mpona problème eyaki na mboka na biso, na mboka ya Zimbabwe, koprier, arc-en-ciel s'est apparu. Nzambe ayebisi eke tala signe ya eloko ezolakisa ke kimia ezokɔta na Congo. Pour à partir ya moment wana, Nzambe aye koyebisa ye: okomona eloko ekovisite bato nyonso na bandako, mu nyonso aza na problème, quand il verra arc-en-ciel, c'est-à-dire ke Nzambe arépondre baprière na ye, Nzambe abundeli ye, Nzambe alongisi ye. Papa, quand quelqu'un écoute la voix de Dieu, ce que j'aime à mon papa, l'évangéliste Kol Kabundu Alessa, soki omoni alobi likambo, il est sûr de ce que Dieu lui a dit. Le monde entier, partout, Canada, Angola, partout, en Afrique, partout, nga moko na téléphone na ngai awa, naza na ba message même, naza na ba message, bato batindeli nga ba arc-en-ciel ebimeli bango na bandenge nyonso partout, ndenge ozomona boye, ba arc-en-ciel partout ebimeli. Yango ekomisa bino mpe lolendo ya komona boza na mosala Nzambe oyo abimisi prophétie esalami, abimisi likambo boye esalami. Mais ah oui, on est fier à notre papa, on est fier à son Dieu. Plus on est fier à son Dieu, parce que tolingi te bato ba interpréter mal. On ne fait pas de notre papa un Dieu, mais on est fier à l'appel qu'il a réussi à son Dieu. On est fier à son Dieu Jésus-Christ Nazareth Yoshua Mashiach. On est fier. Po témoignant, nalingi nayebisa yo, ngai nazalaki moko oyo tokenda kosala émission na prophète Kabundu Alesa. Ntango président de la République abimi, ya tali abeleli, mais komona lelo prophétie ya Walesa eza vérité. Ti sikoyo avion ya chef de l'État toyebi te ebebi ndenge nini, motuka na ye eyebani te. Mais Walesa asengaki appel na bapasteur nyonso vrai oyo basambela Nzambe solo, mais jusque là bozwi bapasteur yango kaka te. Oui, nakorépondre boye: papa Walesa azwaki message epa Nzambe, atransmeta yango. Papa Walesa azwi message ya kimia mpona mboka, transmettre oyo mokonzi akozala na mboka, transmettre. Mais eloko moko nangi na souligner, papa Walesa n'est pas le pasteur. mpo na présidence ya République, mais papa Walesa azali pasteur mpo na Bacongolais nyonso mpe ya mboka nyonso. Il soutient tout le monde, il prie pour tout le monde. Mais quand il a reçu le message, il a transmis le message, mpe tomoni kimia ekotaki na mboka, mpe tomoni chef de l'État ayokaki message wana, tosambelaki. Lelo tout le monde est témoin oculaire à ce qui est arrivé. Tomoni makambo nyonso bandolobaki. Alobaki, biso nyonso tomoni comment il y a l'insécurité, il y a beaucoup de choses, ndenge bamakambo ezoleka, mais tout le monde a compris. Le problème de suivi, papa Walesa, il n'est pas un égoïste. Papa Walesa n'est pas quelqu'un oyo avandi mpo alobake il faut nasangisa bato, nasala boye. Lui, il fait ce que le Saint-Esprit azoloba na ye. So Saint-Esprit ayebisi asangisa bato, akosangisa bato. Mais tomonaki chef de l'État ye moko na stade alobaki ke mbula, chaque année, prière wana ebanda kosalama avec les organisateurs. Lui n'est pas organisateur, lui, ce n'est qu'un homme de Dieu qui écoute la voix du Saint-Esprit. Parce que bozwi ata mosala Nzambe moko te après makambo nyonso tozomona oyo, mpo ye ayambaka na ye, bazongi ata motu moko ayeve ya pasteur te. Non, problème eza nini, papa Fofana? Toyebi biso moko makambo ya Congo. Congo, so bamoni mutu moko azotombwama, bato bandobenda ye. Congo, soki bamoni mutu Nzambe apesi ye message, bato batelemeli. Malgré cela, mais Nzambe azolakisa toujours ke aza Nzambe. Baoyo ya ye, ntango alobaka, makambo ezosalama, makambo ezokokisama. C'est une chose qui a commencé depuis le temps de Christ. Vous voyez, Jésus-Christ, bandimaka ye te. Basacrificateur nde babomaki Christ, bango nde basopposaki, bas'oppose contre Jésus. Aye na message ya salut, aye na message ya repentance, aye na message ya restauration, aye na message, mais bato bande kondima te ke ye nde Yesu oyo aye. Mpo na bango, bandeko, ti lelo na Israël bazelaka Yesu aya. Pour dire que les sacrificateurs, ce sont eux, c'est-à-dire le combat de l'Église est dans l'Église. Le combat de l'Église est dans l'Église. Le combat du christianisme est dans le christianisme. C'est-à-dire qu'entre nous, il y a des combats. Il y a ceux qui croient que Jésus n'est pas encore venu. Il y a ceux qui ne croient pas aux prophéties. Il y a ceux qui ne croient pas à la délivrance. Ceux qui ne croient pas au miracle. Oh, Dieu a donné tous ces dons selon le livre des Corinthiens. Apesi ba divers dons, apesi ba divers ministères pour le bien commun, pour l'avancement. Il y a corps, il y a Christ. Mais ça, na bato, bazaka na bitumba. Il y a toujours des coqs à jambes. Oh, l'homme de Dieu, ce que j'aime en lui, lui n'est pas dans tous ces combats. Il accepte. Voilà pourquoi vous constatez qu'il est avec tout le monde. Il accepte tout le monde, il reçoit tout le monde, tout le monde qui l'approche, essentiel ozalaka mutu ya mukaya, ozobanga Nzambe, oza modèle comportement na yo. Biso tovandi wana, soki ozalaka na makambo mabe mabe wana, yo na ye boza mosika. Apo témoignage télévision eza ngonga, je pense que no baappel ekotaki yele awa nde lelo napesi yo occasion oconfirme baoyo ya yo, parce que oza moko oza na makolo ya pasteur Walesa, oyebi bapays oyo baeglise na bino eza, parce que naza déranger, botangaki biso te, bosalaki biso boye te, ekomi lokola on dirait concurrence moko boye. Biso tokoboya bato te, bato bakoya epa na biso na ndenge ya malamu. Yango na kotikela apôtre Manya maloba, apesa mpe nimero na ye ya telefone na moto nyonso alingi kosoutenir mosali na Nzambe, moto mpe alingi kosoutenir émission oyo Espace Kabundu Walesa. Toza na posa mpe ya basponsor te. Tokolobaka no à partir ya lelo, bando alisa bino à partir na malasa, peut-être apôtre Manya cravate mpona abimaka kitoko mpona mosali na Nzambe, à partir nazwi charge ya journaliste. Yango natikeli yo espace wana, ngonga wana, opportunité wana eza epai na yo mpo ngai nasukisa émission. Ouais, nazopambola bino nyonso bozolanda émission Espace Kabundu Walesa, oyo tobanda kopesa bino bamessage ebele, comment le fonctionnement de l'église, comment contacter, makambo ebele, makambo mpe elekaka na église, makambo eza ebele oyo ezali oyo Nzambe azosala chaque jour. Tokobanda kotalisa bino makambo ebele mpona avancement œuvre, mpona kotelemisa kondima ya baye oyo bazali affaibli. Nayebi ke mingi boza na babitumba, boza na baproblème partout, boza na monde entier. Nazopambola bamama Thérèse kuna na Belgique, bamama Ndaye, nazopambola bino. Napamboli bandeko nyonso ya centre de réveil spirituel na Belgique bazali. Nzambe tika apambola bino, bato ya centre de réveil spirituel na Hollande. Wana toza na papa. na biso Ema. Nzambe apambola centre de réveil mosusu ezali na Suisse. Nzambe apambola centre de réveil ezali na Oslo. Nzambe apambola bato nyonso ya Oslo. Centre de réveil eza na Paris. Nzambe apambola bandeko bazali na Paris. Centre de réveil ezali na Allemagne. Nzambe apambola bandeko ya Allemagne. Centre de réveil eza na Irlande. Nzambe apambola. Centre de réveil ezali na mboka Danemark. Nzambe apambola. Toke côté ya Canada, kuna toza na centre de réveil Montréal. Nzambe apambola bapapa Luse. Toza na centre de réveil oyo ezali na Toronto, centre de réveil na Ottawa. Nzambe apambola bandeko basala Nzambe nyonso bozali na bisika nyonso bazali kosalela Nzambe kuna. Toza na bapapa Patrick, les amis de Walesa, na niveau ya États-Unis. Bacentre de réveil ezali partout. Toza na centre de réveil ezali na Pointe Noire epa David Mabaka. Centre de réveil eza na Angola epa pasteur Jimmy. Centre de réveil eza na kati ya bamboka ebele, eza na Afrique du Sud epa papa na biso azali kuna na Afrique ti. Nzambe apambola yo. Tozopambola bamama na biso Kasanda Mbui na Allemagne. Bokontinue kosoutenir mosala Nzambe. Tozopambola papa Frank Somba na Paris. Tozopambola Yves Kalonji na niveau ya France. Tozopambola bandeko na biso bapasteur Gustave Kabamba. Nzambe apambola yo, oza na église monene na Matete, mais soutient cette œuvre de Dieu d'une manière d'une autre. Nazopambola bandeko oyo bazali na niveau ya Montréal, bandeko na biso bajimi, boza ebele. Nzambe apambola bino. Nazopambola bandeko boza tellement ebele, bamama na biso bébé na France, na Belgique. Soki tolobi otanga. Boza tellement ebele. Bajour mpe église esanganaka na numéro na téléphone. Boza tellement ebele. Nzambe apambola bino. Bato mosusu, ndenge bokomaka, bozokoma: "Papa, il faut koprier mpona biso." Ntango ozodédicace biso, esala biso bien. Oui, je continue à dédicacer, vous soutenir toujours mosala Nzambe. Nzambe apambola bino. Numéro na ngai ya contact ezali 00243 00243 84 40 39 142. WhatsApp ezali wana na 00243 84 40 39 142. Tinda numéro, adresse précis ya église, kombo, tolobela yango mpe bato bayebaka centre réveil ezalaka esika tel, ezalaka esika tel, mpo tobengaka mpe bato na bacoin wana, tosensibiliza yango d'une manière d'une autre. Mpe émission eza na barubrique ebele tobanda kosala, tokoki kosensibilize. Boza na activité, na action, benga, tinda: "Apôtre Mania, toza na action, toza na activité boye." Tokoannonce yango parce que chaque semaine nous avons l'émission oyo tokoki kolobela yango wana. Nzambe etika apambola biso. Awa na Kinshasa, centre de réveil spirituel oyo ekambami, centre de réveil spirituel central na Kinshasa oyo ekambami na l'évangile Claude Kabundu Alesa. Toza na ville ya Kinshasa, précisément na commune ya Barumbu, na quartier Beau Marché, avenue Bokango numéro 205, référence supermarché Régal. Tosambelaka chaque mercredi de 7h30 à 10h et puis le vendredi tosambelaka de 15h30 à 18h30. Même vendredi toyaka na veillée 0h à 5h na évangile Stéphane Walesa. Et puis dimanche, 7h30 à 12h30, toza na grand culte ya adoration, action de grâce. Et chaque mardi, chaque jeudi na chaque samedi, toza na bajournée ya délivrance, ebandaka 7h30 ti 18h30, ti heure moto asuka. Oza na baproblème, oza esika nyonso, benga. Oza na bato na kati ya ville ya Kinshasa, faut kotinda bango na église, benga, tokoyeba ndeni ya koapporte soutien na bino. Nzambe tika apambola biso, apambola biso. Yo ozalaki malade, oyaki na baproblème, Nzambe ya Kabundu Alesa abikisa yo. Nzambe ya Kabundu Alesa aproduit miracle. Kaka nde olandi émission oyo, témoignage ya monene eza partage na yo. So olembaki, Nzambe atelemisa kondima na yo na nkombo na Yesu. Tike tozala béni, amen. Merci. Nalobi keno à partir ya émission oyo, tala kaka, beta espace Kabundu Alesa, apôtre Mania Epenge Fofana. Naza mpona koaccompagne nyonso oyo akoya koluka ngai. Yango apôtre Mania alobi eloko moko: bino bato boza na mikili ya Poto, bino bato boza na diaspora, yo moto oza na église ya pasteur Kabundu Alesa comme représentant na bino, benga numéro okopesa biso banews, tolobela église na bino, tosensibilize bato oyo balukaka église, bakende kosambela, bayebi te. Ma travers ya etando ike, toza na qualité ya kolobela nyonso en général. Nde place ngai alobi keno adresse eza moko na niveau ya Belgique, JFM Service. Eza na message oyo alingi alobela bakilia na ye à travers ya Amos Lubaki. Place ye moko aza na Allemagne, tolanda. Merci, eza GFM Service. Liboso, mbote mpona bato nyonso ya GFM Service. Nakoremercier susu bato nyonso ya ba 35, ndenge vraiment baza kozwa biloko na bango na kimia. Et puis baoyo nanu bafamille na bango baza informé te mpona kini, talaka ndenge ezala emo. Basusu batelefone eza lobat, bato mosusu bazwi bango nanu te. Toza na une affaire ya 60 carton kati ya dépôt, pardon, oyo bazwi nanu te. En tout cas, bosala bango makasi mpona kozwa yango, parce que ba 36 ezotema déjà dimanche awa. Donc semaine prochaine tozala susu na problème ya ba 36 mpo biloko ekɔta na dépôt. Alors bato nyonso oyo biloko na bango eza na dépôt, na sengi bana kozwa yango. Vraiment, nazopesa susu merci ya trop na ndenge vraiment na Belgique vraiment bacontact ezosalama. Et puis azosenga susu bato ya Belgique na mito, naza na kati ya bureau ya Belgique na Vilvoorde. Nazosenga kaka toujours ke bopesanga toujours confiance, bosepela. Bato nyonso bana kati ya Belgique, bafeti yango ezoya, bocontacte GFM Service. Tozocharge déjà le 24 oyo samedi, tozocharge. Et puis tobandi eza campagne ya biloko ya bonane. Oyo nyonso alingi kotia biloko ne comme avant le 31 ou bien le 25 décembre, faut kolinga kopesa biso biloko suka le 3 ou le 5 novembre, parce que soki tozwi biloko ti le 5 novembre, tocharge le 10 mpo ekoma biso vers ba le 15 décembre na kini. Donc message nazosenga ngo na motu nyonso oyo alingi akomisa biloko na ye ekoma avant babonane, azala déçu te. Tobandi eza campagne ya biloko ya bonane. En tout cas, merci. Eza GFM Service. Toza tina koramasser siko ba 39, ba 39, parce que 38 tocharge yango. Oyo nyonso aza na car na ye, benga GFM Service. Oyo nyonso aza na bakolini kuna na kini, linge ye awa ya fret aérien, biloko ya kolia, benga GFM Service, tokosunga bino. Donc yango message nazalaki nango, yango wana. En tout cas, na bolingo ya Nzambe, bopesanga toujours maboko. Bato ya France, bato ya Suisse, bato ya Danemark, bato ya Suède, partout oyo GFM Service eyali, en tout cas tozosala toujours mosala, bopesanga toujours confiance. Mais bana ya Belgique, toza na kati ya Vilvoorde. J'espère bomona eza babilili na biso ndenge Vilvoorde etambola. Et puis vraiment na sentir yango ke mosala se ebandi na kati ya Vilvoorde. Donc tosali solde na biso na kati ya Vilvoorde. Alors bopesanga nga toujours confiance mpona biloko na bino ekóma bien. Ezalaki GFM Service oyo ya bino. Boyeba, tokomi na mikolo na système ya sisa bidimbu. Donc chaque 2 semaines linzanza eyali, chaque 2 semaines départ eyali. Donc message nazalaki nango yango wana. Merci mingi mpona bino et puis staff nyonso ya GFM Service. Merci. Agence eza moko na Belgique. Moto alinga tindela moto eloko na ye, leka na Belgique. Apo témoigne aza Die Makesela, aza Epenge Fofana, aza respecte kaka banorme na GFM Service à travers Amos Olobaki. Numéro eza wana. Ngai Epenge Fofana, numéro na ngai eza 084 84 036 69. Richard Pangi asombeli biso mutuka, mais moyen de transport ya komema yango ezopose problème. Mais tosalaka publicité ya agence GFM Service. Alongoli biso facture ebele, mais aide ekouta epai na bino nde place nalobaka keno sa diaspora tokovivre te. Yango tolobi keno bobenga biso 084 84 036 69. Awa ndenge ngai nalobi na bino, merci na bato nyonso oyo bazolanda biso, na oyo bakolanda biso na nzela, na oyo baza na biso na ebandeli. Mabo appel na bino esalaka bien. Apo témoignage obosani biso, apo témoignage olobi mabe, ezalaka esengo mingi na remarque na bino. Soki baosala yo remarque te, se koza moto te. Merci toujours. Awa nde tosukisi émission na biso.